Ngai na yebisa ki yokuzanga na misa temo na bwangai. Ah, yo zali na bademoni makasi. Ah, oui. Fongola bokota. Ah, na yende baba. Ah. Mote bandeko bwangai. Ah, mote papa sa. Ah, bandeko bwangai. Ngai na yambi bino bokombo batata. Mama Maria, tala bwana boyo. Bango baye kotala papa sango ipai boye. Ngai na sepeli makasi bana bwangai. Ah, inos. Oyo oyo bo bwasika. Ah, kiko azaku. Ah, landa webike mama zakala. Azala kanda makasi. Akoko boma mutu pona yo. Yango ngata na pesi bino mbote. Ye azongi site. Ngai na milobeli bo Yesu Kristo. Mona nini? Ngai na yuki maboko bwa yo lokola nina. Elengi singa imakasi. Ah mona bwa ngai. Yo ngana pesi mbote, yo zongi simbote te. Ngai na kanisi eta yuka kate. Ke boru bwa yo tika na Goma. Vike kuna na Goma bitumba mingi ba masasi ba grenade ba char de combat en Johnson na bule matoi bwa yo kwa malamu te. Mona bwa ngai. Sango nini? Nao remercie pona papia na oyo salele oyo osalela kinga na penza eh e bo epanye nga mana ba danger makasi ba jalu ba oya ba olanda nga tina be mission oh o lutape ba bundisa ngai oh o nga na zala ka makasi te be nga na ba jalu ba za trop mais zo moi enveloppe yo papa sango kaka Bapuya na yonde esali nga pe epanye nga na ba danger e obatela ngai e oprotege nga partout donc mwana bwa ngai na bomaka ngo nano topesi enveloppe oh na Prince Balume ah na Prince Balume ah yebisa ya kosa ki ngai mukolomo esinga papa sango ta koti de $1,000 mais si lelo atina yango nano te. Ake ngai nazali sango moko na sakana kate na kogogola ye yebisa ye bongo. Ah te wala zama na ja ya kosaka. Ah mwana bangai ngai na tondi sami na nsai mengi pona envelope bwayo kasi yo bebe bwayo reba azobo mangai makasi mikolo yo. Ngai na uti kotala nzembo bwayo moko na Instagram azo yemba boye. Olingi yo lia biloko bangai koyo yo pesa mbongo te ngai nazali na mbongo awa. Na pesa okasi okende ko pesa ponga na jabi loko bwaye. Oh papa sango ba biloko wana ya lobaka ndeti ba madesu. Ah! Ah! Wo bibi so na goma to lia nga to ba ngombe. Eh si. Kasi ngo na buto ko muna nzembo bwaye ya meme. Ngai na kanisi ko yela ngai meme we na meme te. Ah? Eh si ka bazo kata. Ndaba mutu meme ya zakurila. Oh papa sango izala ka bwo. Eh si kama zo kata taba mutu meme ya zo kata ndeko bwangai ngai na sepeli makasi me pesa re bambote na o pesa emo de papa yeah. Sango na linga yinde na kabela o kuzina ngai ya Yesu Kristo kuzina boyo azana maboko lokola nina te ye ye Aho pesa bilenyi for kituguna na goma kuna Baba Eric Musa nga Yesu Kristo ba okufa kuna likona ye Oya bandi boye minute yo boye sokoti ngai na ye akoli Musa ngai ishi ngai na sepeli boye makasi te na o pesa oye ozo pesa ngai ye eh dozo tika la ngai na ye ya pa du problem bogo Yesu Kristo wana bo mingai na longwe sango Ndeko bwanga yo bominga azocha likolo bwa eliko mama bwanga Yesu mama Maria. Keba ngai na kanisi yo zweli reba banda ke bare bazali mamwa akoki ko goma moto likolo bwa yo oyebi ah reba ngai na iba ko benga kongo bwa ete reba ah ndeko bwanga ngai na kozwa numero bwa ye nakozwa numero bwa ye comme ça c'est pas magasin bébé Aozonye la oto atalo. Na sepeli makasi. Oke ne malamu bana bwangai. Eh. Nzambe bwangai. Tala mwase. Eh, eloko mulai lokola pisoma. Ezala kagobala na mungwa le lobo komisa ngombongo.